Souffrance depuis tongo. Mbongo lukudia kanshi lukuniokwama. Nyokwama nyokwama. Bato bamona mosala lokola mosala bazoba bakamwisaka ngai. Souffrance ya modèle oyo. Bato mbongo yoko bavandi soki pembeni ya fleuve. Abali ya obona ne continue. Nzambe, tournage na ndako esili. Mama e. Bakoma boluka jour. Boluka jour e. Bakokaka sentiment te. Joyeux anniversaire à toi, Papa Mandossi, hein, balobi Diesel Motengo. Happy birthday to na yo, Papa Mandossi. Mbotama elamu, joyeux anniversaire. Mbotama elamu, joyeux anniversaire, Papa Mandossi. Joyeux anniversaire. Baye babotamaka Papa Mandossi Diesel Motengo, fils. Eh? Babi lelo eza journée, profite, lia, mela, bina, me kolangwa te. Nayebi yo bonzambe nde bonzambe. Lelo abotami, lelo bebe abotami. Bebe asilikaka te, bebe azalaka bebe. Nzambe na nga batela yo, wumela lisusu, eh? Cordon, cordon abotami, bisous cordon. Joyeux anniversaire à toi, Papa Mandozi. Lelo eza mokolo na yo, profite bien de ton jour. Kobosana action de grâce te, yebisa Nzambe alola matondo oyo akomisi yo mokolo ya lelo. Kende na etonga, buka mabolongo, tombola maboko likolo, yebisa Nzambe matondo. Que de bonnes choses pour toi, Papa Mandozi, bisous. Bonne année et joyeuse fête d'anniversaire à toi, Papa Mandossi. Bien de bonnes choses à toi, l'artiste. C'est bien de la part de ton frère Junior Le Saoul qui te souhaite toutes les bonnes choses du monde. Alors, profite bien de ton jour, enjoy your day and God bless you. We love you so much, Papa Mandossi. Yes, I. Joyeux anniversaire à toi, mon grand frère chéri, Papa Ndossi. Baby, donc je t'aime beaucoup. Aujourd'hui, c'est ton jour. Profite bien de ton jour. Je t'aime énormément. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papa Manos. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi, Papa Mandossi. Balobi simplicité na yo ezotinda biso te obano joyeux anniversaire, parce que kati na yo fruit ya lolendo eza te. Osolaka na bato tellement kitoko et tellement osolaka bien, yango ozomérite te obano joyeux anniversaire. Nga lokola mosala Nzambe, nalobi na liste oyo Nzambe atie ya bato bakokola basimba nzete, Nzambe akotio na liste wana, c'est-à-dire fête babonane ebele ntina niveau yo moko osenga liwa. Que le bon Dieu te protège, merci. Bobby Star so abotami, bato nyonso baka pembeni na ye faut basouhaiter joyeux anniversaire à toi, Papa Mandossi. Eh, Papa Mandossi wapi? Joyeux anniversaire à toi, mon frère Diesel, alias Papa Mandossi. Ah, nabongisi rien que du bonheur. Martini mosantu na oye yo ti yo oyebika nde tosala yango. Ah, Nzambe alola asala bolama kokisa baposa motema na yo. Bobi, année oyo ezala année ya mapamboli, ya babénédiction, longévité, prospère à tout égard. Je t'aime bien, mon frère. Joyeux anniversaire. Botama Elamu, mon fondé, mon président, mon papa Motengo Diesel, Papa Mandozi, Botama Elamu, papa. Moi, ta fille Nyomi Nyomi, je te souhaite plein de bonheur, que des bonnes choses. Que 2022 soit une année de bonheur, une année de portes ouvertes. En tout cas, que le Seigneur exagère encore dans ta vie. Je te souhaite tout le bonheur du monde. Tu es loin des yeux, mais près du cœur. Près, près, près du cœur. En tout cas, Botama Elamu, quoi. C'est Dieu qui est fort. Joyeux anniversaire à toi, mon frère chéri, ma star chéri, mutu de moi, Diesel, autrement appelé Papa Mandossi, Papa Social. Moto moko bio juste un jour to banzambe ka merci na lipusa na vie na yo. Lelo ntango date moko abenga bibembe mais Nzambe asala ngo oza parmi ba vivant tobine ka merci wumela koleka fufu masangu semunda ka na ndako ya baluba. Diesel zalaka yo motema malamu ozala na bo kochange te. Nene de plus na bakoso makambo ya sika posa oza motema ekokisela yo. Diesel oza bebe eh, kota na ndako longwa bilamba tika nde babota yo pakola poudre soso bati pampers kuna kotusuba na mbeto so batuni loba naza bebe. Je souhaite tout le bonheur du monde, prospérité, longévité ezala partage na yo na kombo na Yesu. Ozalaka tolingaka oyo ya trop. Encore une fois, joyeux anniversaire à toi, mon frère. Chéri, master à moi, Diesel, autrement appelé Papa Mandos. Awa bakoselaka jour na date makambo te ko jour ekokoka date mpe ekokoka eh, lelo nde lelo kwa mbotama elamu artiste papa Mandosi autrement dit Diesel notre JB ya théâtre papa chéri na biso souve ya théâtre quoi mbotama elamu tika inane ezala inane ya prospérité ya avantage ya succès ya élévation mbula mapamboli esopana esopana esopana. Ah, papa Mandosi artiste complet mobali kitoko eh, wumela wumela tina 150 ans okosimba libende notre bogar notre souverain notre binadam ya théâtre je confirme papa Mandosi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mandosi. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire à toi, Mandosi, Diesel. Babi lelo eza mokolo na yo, mais c'est l'artiste. Tala kaka yo. Donc, lelo lia, somba, kota na magasin, panza, mela esika ozala me na mbongo na yo. Donc, encore une fois, joyeux anniversaire. Topesa position père, ya position. Po yo alaka ko no moni nga Alexa ko na bote, lelo pesa position. Nga na ozela position. Encore une fois, joyeux anniversaire, monsieur l'artiste. Papa bafilme yo te. Akei oyo yambi biso basi nyonso banda obala ifo bayaka kaka epai na yo omakiyaka bango barobe pesanga nalobela eza nini te anga na olobela makambo na ye ayebisa kasi oloba te aya na oloba nayebi nyonso nga kuna soki na chaine na nini omona natindelaki yo badani na ye namoni yango te kota kasi omona pale natindelaki yo kota oyo naomona pape ya kodi te ya kodi te moyibi ya mbongo zoba wana te kota na nini na ngai kota ya conversation ngai nayo omona tindelaki Mwasi ya bato yo mpe okota esu ndenge nini? Eh, 20 nazwa elo 20 simbela nga moko na ezwa ele 20 simbela nga 20. Mana pipi ezali. Pipi ma chérie. Zwa liza. Eh, mwasi ya bato akoti. Ça c'est Liza TV mikolo jete. Zwa Liza TV kuna ozwa nga ya bongo. Zwa Liza TV. Non mais. Mikolo plateau. Bon, c'est bon. Nde baabo baye na ndako ya baleki na nga bapasebiasoso nivo na kosambwisela bino nana moko mpe mosusu wana cuisine wana eza oyeba te. Chapelet akei. Non, chapelet soki atili alobaka te. Chapelet ndumba koloba te. Ndumba ya kolia akoloba te ndenge azolia na azolia na kindumba nyonso akoloba te. Mwasi na yo Ozofilme nga. Okoki ntango bakobenga ya mokolo. Butu ekoki sunga leki no yango oyo. Mwasi na yo katia ndumba solo ya bosele. Okoma pasteur. Efani mami oloba. Okoma pasteur. Mama Lea na ba bongo bauti mosika. Yaya, tika tununi asa. Raisonner lisusu. La famille. Sasa ba kamera ezali. Nanga nani balikambo eza ya kala oyo biso obosana ngo. Pene. Kamera ezali. Encore la songo tobo. Yoka. Mtu kamera eza awa, yo. Nayebisi yo. Ezalaka Papa mwa pe yeyo. Awa ya matelefone nde nini moto auti olia. Naza bandaki. Awa. Nani? Kibi wa kibi. Ya bongos. Ntango ozoya kofilme nga, okosenga nga nini na butu? Merci. Maleya. Maleya. Batela monoko. Maleya. Maleya. Oui, yaya. Nazolia ya bongos azoya kofilme nga. Akosenga nga nini na butu? Fani masanga elingaka te. Masanga masanga te. Namela masanga te. Ata olobi na kamera moto nyonso azokeba namela sucre. Ah bon? Ntango ya bongos emoko azonga image. Ya bongos. Oui. Osemaka mosala na kala na nipa Problème te. Loba makambo nga mpe naloba oyo osaka na kala epa ntika. Epa ntika. Mamde ya chargeur. Naonya na ndako na biso likambo oni kofilme nga bino na balokoso boyoke na ndako na biso. Yango ba Nchobili olie te. Mosu na mocoki bolie lisusu nyonso. Eloko eza tutete. Mandosi, likaba mchopi. Moko liati. Likaba mchopi. Oyo eza ambiance ya famille. Bazalaka boye. Bazolia yango. Makambo ya kolia ezalaka na age te. Nde ozomona bango wana. Bolingo nde yango wana. Matumboli. Ya bongo titano ata motala kiti. Omati ya kiti okokobukana tala tala. Namona. Ya bongo ya bongo musuni esi yanga tolia te. Yo okosignale nga mabe leki na nga. Okofona kamera nde oloba na ngai ya bongo ti nini yango boye kotourne ngo ye kotourne toyeki nde kaka kofilma bongo ayaka kaka zwa nga to afilme bino oso yo osilisi yaya oso yo osilisi omeli na asilisi na ye deja. Mama longwa, longwa, mama, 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 longwa, ozwa ba kamera ya Oyo yo te Mandosi. Yango omoni nga na ye te. Na point na evite mpenza. Nga mpe solo ba bla olia. Ba bla olia ba bla. Nabebisi nini? Naolia molimo yo nde ozolobaloba yo. Akufeli kaka keto apa leki na ye, leki na ye ayebi biso eza bona na kati ya tournage na biso ya regime, toliaka te, ata nayebi biso. Donc bonne année, bonne année na ndenge ya mabe te. Donc bokolaka bongo si moto aza na kamera. Pesa yo te. Bon appétit. Ekota wapi? Ekota wapi? TikTok, TikTok. Bayibi nga njo na likayabu. Yango. En tout cas, nabeba na yo te, ya passeport na kende. Osaka na ngai te, nayaki na nafuteli na tour ozo bafuteli boniko ya ofanda nono nono. Tozwana nsima, nayebi ndako. Mokola biso baluba. Merci, merci. Oyo eza après tournage, bazolia, bazosepela, bazolobela na ndenge ya kifamille, bablague ndenge ezalaka kaka. Bazalaka mpe bato, artiste aza mpe moto, aza mpe na bafaiblesse na ye, aza mpe na banzala na ye, aza mpe na bapeti na ye, Aza mpe na bapeti na ye, aza artiste mpe aza motu, akoki kolia, akoki. Omoni ambiance na bango après tournage, oyo balinganaka te. Tala bato bazolia ensemble bo, oyo balinganaka te. Makambo kitoko boye. Ah bon? Bon, les amis, moi, je vous prends congé. Hein. Yoka tsokolo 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 boye, likambo nini? Mutsopi yo okota partout. Mutsopi. Voiture eza ya mwana. Namelaki mai oyo ya nani yanga mali etiki yango 16h30. Mais aza na raison. Merci. Omoni ambiance na bango, eh? So bauti batournage, basilisi, bazolia ensemble, après balobi makambo intel na intel, baswani, bondimi mpe internet ya na lokuta. Tala bolingo, eh, nga nazoyebisa bino, internet ya na lokuta moko oyo ba inter inter bayokanaka te. Tande bafandi oyo asisi kolia, tanda afanda aotala televizio, ameli 20 20 wana oyo kuna sikoyo wana XL. Liza wana eza nini? Omoni bato yango oyo oh, balinganaka te, yeyo Fani yeyo na bandeko na ye. Yango likambo nini?